FFTV peut tambour nanga donc ça dit télévision boye pena YouTube chaîne ba YouTube pena chaîne eleki yango ezate ça dit bo s'abonner pena massivement bo s'abonner et ça langa bien vraiment talaga Zorobabel ndaoloba abi ba qualité biloko na ye ba biloko film bien pour vos yango ça dit que on a FFTV bo s'abonner massivement pena so ngo ba découvrir ba valeur ya ba film Zorobabel to kotaka wana vraiment on sentit vena était artiste ça dit artiste ba baza ba olia ba omela na bango ça dit talaga na mona pena musika kuna miki ilikuwa na moni na France maman Nadia Meta Kalonge respect na productrice munena boye na produit Zorobabel et mais alors bena ye mutumo au produit ngali boso na miki ili autre bena mutaya mbona makambo na ngai pina otia ko décevoir yete sikolelo maman Nadia Meta Kalonge a récupéré bena Zorobabel na maboko respect na maman nengwana vraiment respect ça dit que nous veut que yango tozana bino ensemble dans le basounini ça dit les grands techniciens n'ont vraiment na sima caméra wana so na bosani mabe koti HB pena na yé maman Nadia pe azobatela mais Martini, on s'en va voir ça péter au moins. Hein? Tu vas payer ça quand tu es. Oh, mais là, c'est pas possible. Hein? Parmi les gens qui ont la personne comme Bayoka. Au bon là, c'est très pas la scène. Papa, non, ça va dans sa poche au yoga moté. Ou à Ndoki. Ozandoki. L'homme est dit. Yoka. M'appelle côté. Au bon papa la sec pour le poing. N'a tout fini non. Choki n'a pas de la yoté. Parce que yoté pas la femme. Papa. Yoka Sony. Il a belle là. La belle là, ce qu'on va yoga. On va s'en aller à l'okuta. On s'en aller à l'okuta. le monde n'a pas comme mega kutu ko chama tambe ne pa bisote et sili pona donc pona le pe et sili maman on ka ba no nyoko mana ba mabada na oboko la bana 5 jamais pour na sala mais c'est que yo Martini on comprend ngati na c'est na yo ba comprendre ko kaka eh soit disant on de so qui n'a pas bana 5 mais vous l'avez besoin vérité on na boko là et bon on na boko est-ce que c'est vrai la jeune fille bona boko la bana na émission na yebi mo na mwasi mo te ne na kola bolo ata mama na sudan du format de tout on yebso na tika ko sente de la vie naza posa ya makambo na nyonso des décisions na kane na zuko tika ka kongo yoka na ndimi na ka okena mais to ça le mot au moni lelo permettre la awa vous avez quand on est là dans salon na ok le pasteur ben ma puisa pardon il y a ça penda pasteur wa kokolinga na komanza metina ko bindela ko bilelo boy na ko pasteur maje kala na ko benga yi quoi yebi bu jeunesse nanga autour ce qui a confirmé qui a tika ko yoka take Pharaon Senta toi bota mona mo pembe moi je na minute moral na ngese baby ezaka basali boye nous pela mobiba banana donc na ezaka bitumba na bitumba na décision ko simba te maman to na sa moral nanga okitanga kanda ozanga na balokuta na ndongo mesana jamais na kaka komi muto yoka pardon s'il te plaît Martini yoka na inamu ta seul pe na bina sika ton mec ça va ramener parce que est innocent. Innocent. Oui. Innocent. Nous n'avons fait que nous sommes innocents. Nous pas bien voté dans mon sabo. N'a bien voté. Mais tu es au boya. Au comme qu'on finit dans ndumba, aux autres critiques qui passent. Qui passent dans ngai. Na lobi amu. Na oui, ça sont au tchemba pour les pas d'abino lelo. Au tout cas le monde en ngai. J'ai dit la vérité.
Et puis, wana vraiment, nazo assurer yo, tu peux m'oublier. Là vraiment, ce qu'on m'a dit que conscience de soi qui est bien, fais ce qui te montre dans ton ça va, merci. Ok. Parce que trop c'est trop. Na bon ça peut esclave, il y a une barre beaucoup pour être quand même moi. Na pas vous avez moi que dans ce football, hein. Là il l'a fait. Mon tout monde va dans le besoin tout là. Ok. Na yemission non OK wana au mona makona nga kunati. Là vous commencez à jouer avec moi. Hein? Ngana bota moi na ngana wanga. Oh, trop c'est trop. D'ailleurs, on appelle ballon comme le quoi moi corvé moi le quoi moi poloko. On mataboy Martino zo boy Martin. nasengaki bino bozala concentré na prière kokanga biloko kobima na ndako eza solution te Martini nasengi bino bozala na prière bozala distrait te boyebi ke boza na combat mais Pharaon aboti je me demande aboti bana 5 wapi bon nakokaki kondima peut-être soki mwana azalaki moko mais 5 bana c'est trop madame c'est mainga na so mai kwa ke loko te c'est mai ni papa ya lelo elengani ya pamba puisque nga nafandi na Pharaon tamulai moi c'est naza liboma degré à côté là papa en tout cas bakota na ibo akoki kozala mutu moko utiliser mpona juste akabola bino papa moi c'est nini naboti na mobali te antima bakorrompre ye likolo oyo akosa aza bana 5 donc yo olingi koloba ondimi papa nandimi ye c'est faux non ndimi ndendeni nakoki kodimaaza mutu ezosala te toza liboma todiscerne na Pharaon aboti mwana liboso mwana mibale jusqu'à atteindre 5 enfants mwana mobota motema na ye te oui j'accepte mais jusqu'à atteindre 5 enfants yo tikala koyoka ngo te nga nayebi yango te église mpe etikali koyeba te akoki kobomba azoza ta couple kokola ta bolingo komesana nde ali kobinzile vérité ekoki na mpe kozala ti Martini yoka comprendre ke libala na bino bitumba ezali bino nde boza na yo nde précisément ozoperdre oza na molimo ya discernement te so discerne likambo oyo okoyeba ke ça vient du diable papa omoni na vanda suna ndako na te papa na kobobola bana 5 te bon na kobobola na nga bango mais pour une véritable ya bomba qui monte en boula mais papa na ko bisoka ke so leke so boleki peut-être bokuta nga kuna te na ozonga na ngepa biso na ozonga sukuna te yaya oui on ngai okobokola bana 5 wana mais ayebisa biso nde vérité ke naza na bana 5 vérité fa lo bango bien bandaka parce que ngamo na ko découvrir na ndenge na ngai et si ça rappelle des coups ya libala ngo omoni neza boye ce qui a lo bana na vérité na ne bande ça va mais ngamo na ko découvrir ngwa ekoti adembiaya esala ngolo apita nazo yebise papa nazo yebise ke na ke pa biso lo bina ngamini o na tika be oni a nyata makole pa biso yo kango ndeka yebi likambo papa yebi likambo Martini une femme sage bâtit sa maison insensée à détruire sa camp et toi tu veux participer na babilo wana ma non yo écoutez ton père de rôle na biso te notre rôle ezali ya kosangisa couple oui ceux qui ozali koapprouver babiloko wana sans preuve que mutu moko aye koloba ekodivize bango Martini biloko esekoti awa ekobima te na kobenga Pharaon akoya awa azwi yo na biloko ozongi na ndako et n'oublie pas nayebisaki yo ndako wana oyo olingi ozonga ezali malamu te mpo na yo nalobaki yango bien ozonga lisusu epai na bino te sinon mabe ekoya nalembi na ngai nalembi na ngai ya moyo makamu na makamu na makamu apesi ye bazolo ye pa lebi oye papa ye na ye papa ngai na un peu pasteur Pharaon un peu naza pe contre un peu na bouiller mais nana lo ba bouiller moi c'est pas ton ganda ce que nous jouons marteau de buka ndako no yo moko mama yo moto buka ngo petre o kile so na komona mpanza papa Martini ibeli ba oluka libala place yo zali ya libalo na souffrir yo kaliso kobonga na vie na yo zambe kuta to reconnaître ngai tata na ona bible to zaba papa na opo mukona ngai koma mikolo ebele yo okomona ngana yo yo ba itenga na yo toki kolala meto moko biso mibale kali tukolota ndoto moko te eso benga na ngai na ye kaka pour l'église kanga magana yo église le pango nanga bala buyo so église ko sala awa te yo ngena to kotala na bota ki muninga yo kali soko komi boido omoninga na komi muninga na yo
Hein? C'est la bakisa. Pardon, il m'a comme église, papa, pardon. Église. On a pas d'église. Et bah, dis pour nous. Donc, moi, on s'en mwana oyo yo sela okomona okoyeba ngai malamu ndenge ngai natomokaka yokanisi ngai naza tata moko ya pambapamba oyo osakana na ngai yo mona moi yo liboso na ngai osali malamu lokola yo ye ozobazoba ya mwana oyo ngai Dani nakomi moto pamba liboso ya mwana ete nakomi pamba bonzi liboso ya mwana makambo susu akasete naza kokenda yo babongo te ezalaki deja na contact na yo funa ya awa nde eloko ndienga tantana nauti na kankabila kuna paya komanda John Boya nakutani na ye siko telema tozali kosulula na ye na mwasi na ye mama Rose na bebe na bango bebe Marie-Louise tozali kosulula na bango ambiance wana ilekini nga siko itana nasena exigence moko apeli moko exigence nde na yimba mwende uza uswanise wana kusimba te matisa ye to wana to ya dollar ye mata pena komisa kwa tena 2600 $1 2600 soka apeli kaka ngara kuti na juillet mbar moko ya solo oyende retani na bikisi tata mwasi na ye awa na lengo mwana papa ngombi mwasi héritier chauffeur patron alobi mwana wana asala awa te baloba na yango ekokikisha mgomona sio kuba wana te yokende kumne nyanjo tumbuka apati banda kwa banda ozoyoka te yozoyoka te vitamine yolingi na sani osani papa mais papa où juste ça non papa comment on t'attend dans les gens yo na botel papa biloko no sele zama papa no te papa mo ete ino mo ko papa où juste ça ni ko yo kan signyo eza ko yo mto botanga te o tala mo te papa na sepeli kezani o ti mangana to papa te o ko machanga deja kanda ko beta ngai sima ngai te papa na sepeli te eloko tala na sepeli mo takala ya pesa ya ka tina niveau sima na nzoto papa eloko na boy so mekitu o wana simo na nzoto na biso vérité mwana mila kini bade papa ko tala na emission na boy batata sono yela wana papa na emission vérité so ki o mekile wana moto musala nzambe wana linga yana kata lupango kasi tumi bomi na yesu non soki tu bomi esiko neta oyo ezali wana na ye tata na ye nde bokulataka oka donc mikenda zonga na kata ya lokoso na yo zwa tata na ye bimi na lupango wana ndeke pasteur wana kota nganga komimali akomona tena moni kenda nayebisaki yo oto nayebisa ngai ya manzaka ya nyawo ezaka kaponga ngai nde nayebi esika nini yo okutaki te esika nini yo okokoma lelo oyo tosuki wa ngai daniel akoma moto pambi epa mwana ongai na boti kamune tuza kutambula ndenga ishingila ate tambula tulungwawo yambo mabai kuma oyo pena babengaka tushi ji de tushi abwaki tushi pasteur wana za kuyabonya fosimba pena tushi wana berelata ye na kusimba na kukebe nasali négociation limerema kupona kushove yo mukole sikulu azawa na minute aza deja na mboka zoro akana kana yidija kuna na pesi zoro wana zoro mutayibishinga na junga alibiteke shoka bya tubumaye kuna ngara tikadi kula kimbomboro wana mabe yango alibiyo junga jo Daniel Rubima
Yo jana kuna kibongila te. Kibongila cha kulemba de mpesa. Machiko. Ngana kochia. Kuna kibongila te. Daniel. Ada. Ilunga. Pour obéir dans la quartier, Mouli m'a fait les amis. Et c'est ma prière. J'ai distraité maman. Rondongo Roshikamana mana Yikamana Goroshikamana. Yesana mana ye. Par les feux de l'éternel. Vous y êtes tous, diable. Ouais, c'est si nous sommes tombés. La paix si en Lingisa. Yako libéré Kol. Ndogoro Santa mana. Au nom de Jésus. Comment n'angouya na Yesu Messia. Oui, ni on s'esprit de mort. Et si quand soto. Na comment n'angouya na Yesu Messia. Les dieux de mon père. Rosanna manage. Les dieux de mon père. Zamba Simo Kibaka na zoko vidéo maintenant. Ephrata. Le diable de mon père. Ouvre-toi Ephrata. Rosanna manage. Ephrata. Robana manage. Ikamanage Yashikamana. Ephrata. Oh baba. Ouvre-toi. Vas-y, remets ta monimo. Ouvre-toi. La combo Jésus. Yahweh. Yahweh nzambe na Yesu. Oh no solo ni kisi na sala ya katile. Na bandi ko telebila. Tout le monde a dit qu'il faut tout bénir Bino pour bozala en ordre dans mibeko église. Dans la loi église na biso pour ndeko zo vanda bongo boyi bozala tenter na ba désir sexuel. Yango tout le monde a dit que dès ce dimanche tout vandisa Bino tout présenter Bino dans l'assemblée et tout bénir libala na Bino. Le reste Ekoya après. Makambu ya ba 5 bana, 3 bana, 2 bana. Na lingi koyo kango disusu. C'est du mensonge papa. Na va ina yo plus de 10 ans. Ce qui a to yoka comme kolomba biso ke Pharaon Sente. Nazo faire comprendre Martinique et un montage, pire montage.
Écoutez, papa, ça suffit. Je ne connais absolument rien à dossier Wana. Ce qui y a pour comprendre qu'il n'est pas innocent, tant mieux. Mais ce qui a checké que vous tout ma casse, c'est son problème. Problème c'est nani. Ce qui c'est quoi? Mouton pasta a ébé binoté. Et ça peut quoi monter bilo quoi na ka bonda monter bongo le bon passer pas bien pas qui. Oui. Pas toi bongo basali. Ayeka uniquement abébisa. C'est le diable qui vient pour détruire. Comme maman ni mambo, na maman Julie Koubé, na Blandine Leka. Baloba na ngani, ba pesi biso ba conseil makasi. Ye pas zala ki Martini, oyoka ende baloba ki. Ngana obo na ngati parce que obika ni mo so pambola bango lelo. Non c'est pas nga c'est ça fait dimanche non c'est là. Mais avant pambola fa Martini saka awa. Voilà pour nga na éviter. Donc kozala awa n'est pas un problème. Mais faut oyebaki libala na bango eza na baspe mibale. Oui. Nde bazana baza déjà mariés civilement. Continuellement aussi. Tout à fait. L'État yebi ke babalani déjà. Basolola ki na maître Zulu na maître Roland Kimbaka. Balobi nanga po bakabwa na bango mibale ekoleka par un jugement. Donc tous on te ka eloko moko ya muke. Et puis spirituellement Martini. Ngai nzamba si a révélé nga muto ya zo sala makambo. Muto yo yambaki na ndako wana azali mwasi te, azali mobali. Mais oui, ezali makambo ya molimo. Nasi na yebi ye. Azali kolata nzoto ya batu pona combattre Pharaon. Oui. Alors c'est vrai. Mutu wana nazoboya kobimisa ye auti na famille na yo. Nazoboya koluba pona nokembi te na boya. Donc bozwa yango lokola likambo mokete boyebaki combat spirituel eza. Papa, là on a prier par rapport à l'orientation P5 là. Antina ça 3 jours. Même si on a prier pendant 2 jours. Tant on expliquer naï. Tala likambo sala makezaki bobo. Il m'a confirmé réellement mon P5. Na bengi Fabien Mutoki, le meilleur mkono le palmier. Na partagé naï. Na bengi honorabilité. Boutique, mobile, il y a la princesse. Les mêmes choses. Car nous ne faut pas qu'on travaille distraction. Mariage n'a pas combattu spirituellement. Il y a un besoin de nous. D'ailleurs, la Bible nous dit c'est le spirituel qui conduit ou bien qui dirige le physique. Donc, ce spirituellement, Martin nous a forté pour l'unité. Non, il y a besoin de se craquer. Pasteur, quand on veut se battre ensemble, il y a une distraction. Dieu est capable de taper à deux doigts salaire de mi paquet. Oui, c'est bon. Il faut tout élément dans ma bonne surtout couple na bino. Les amis menacés na diable. Martini, aux amis moi c'est le kokanga porte tu vois les obundi sabino. Bon non quoi c'est démon. Tant que makele le voilà makele le diable pas côté pas c'est mieux passer ndaki. Justement. Pardon, la bonne. Justement. Bakanda wana. Bakande ko panza bino. Donc bino ko retenir que dimanche yo ngana ko na amen. Ndenge bozozonga. Botika bakanda inutile. Diable azwa lisusu place à côté. Mais bozala na molimo ya discernement. Bana na nzambe bazalaka ini spirituellement et physiquement. Yango tolobaka 1 plus 1 égale 1. Jamais même kovanda na bino. Il a dit ça qui vous a voilà. Ndemi so tuzali na ndemi no buzali te appartient ko banda siko na ebike harmonie ekoti mokolonga na kukufa bana banga bakolela bana bakolela maboti nanga bakolela bana sina mokolo na kukufa mokolonga na kuwa baninga banga bakolela ibota ikolela baleki banga bakolela
nasi nake yo yambu ya kufananga bandeko nanga ya musika tango bayo kete malade kompene ya bakoya mbango esikanga nazali bakoya te po balingi ete nabika kasi bakoya kowela biloko soki nga nawe baweli mituka na mapango babengani mwasi na bana s'il vous plaît, quittez-moi. Macheko, lizo kaka moko otola soko mijo Kongo. Pasteur na bomeli ngamu na ngai. Kaka moko wana vitamine. Kaka mwana moko mbale kusala kana yeye. Ndabu ndego zabo uzashuna mwana tina pina yo. Leki aje bumba. Bachaje yo. Pasteur mwana. Kuna niveau ya pasteur. Abo maleki na ngai. Ndabu na makango. Utaka makelele. Hadi hadi mashini ndo patika hata yoko. Keni kwa pasteur. Ate kotika mwana na bitu na morgue. Teke bitu famille to yeba. Teke Pasteur, au premier moment na bateau, aucun na morgue et sa famille na yeba yeba, sa bisoto yeba. Ozolo boza sir na makamozolo boy. Papa, c'est pas vrai. Ya, pasteur donc yene a commis mukolo mowe. Ya pasteur, on a couffé moi na bino. Ça va passer bien. Ça la katia wa mofa. Pasteur, dimite pasteur. Odomola ngai na mapeka. Bino peso chicho ba pasteur. Bino bo mata moi singa ye. Bo mana. Utika nga moi boite. Ngani mona ba ba mana ba bumani. Osuka bipo. Ouvre la porte, ma coda, pour maîtriser mon langage, je ne fais pas la libanda, papa. Je suis pas sur ma moitié, on va s'en aller, c'est possible. Tous à la calme. Comment tous à la calme? Ma commune ensemble, le vide dans toutes les choses, nous sommes, mais plus que c'est très important. Oh. Joba. Pende makambo ekokende mpona zoro nde naza komona nga na kosala te mais yo nakotisa oyo na makambo oyo po yebaka ndenge naza kosala ndenge nini ndenge na kosala boyo mais naza komona yo
oza kokoma kaka te balinga bazalaka ndenge eza boye oza koedi tata na yo mais yo osala kaka boye fotilo moko yo ozosala makambo na yo nga nazoyeba te soki yo ntango ozosala likambo akoyebi okotaka na kriki na bino fo oyebisaka ngai omoninga banayeba makambo omoninga na makambo na bakani kozala ngai azala manayaka te mpo ngai neza boye nakendaka makambo na ngai na ndenge na ngai yesu olakisa ngai me nakoninga te kaka tanazaka na yo nakoma kokela ndenge na ngai soki omona okoka te akoni bile 16 baningano nyonso deja baza kosepela te yozala yozokoka te tikela na charge wana ndenge ezomema makambo menga bi afa le 16 pesaka na makambo oyo nga na nsima nga na komama martini pour le 16 osoulevé soki otiki mitali yo nasani loko moko ya suka na ndenge na bete soki namoni nalongi yango te wana atikeli yo makambo yango oyo te oyisinga sona nini natika omoni kaka tozala na biloko eloko nini wakati nini ozala ngo omoni kenga na makambo na bino yaka lisusu te tika ngai nde charge wana napesa yo na esengo le 16 yoka elema oza nanu mwana ngai nde napesi yo mayele okokoma okende kosala barecette yeba na barelo bino yaka lisusu te esali ngai nazokomi kuna likolo nanu napesa yo mpo ningisa pa ya zoro te soki napesi ningisa pa ya zoro kokoya mais zila zila omona prise ozowumisa nde prise ozowumisa mais yeba baninga na yo deja bazokota toki bazosepela te yo nde biloko baninga Libre waninga tika ngana na koto bitumba na yo Martina de yo te na ngai l'autre fois de yo tika preso na ina sa preso na za eza mbata mbuta peso ki na betiam elima je me ko yo kala bazuru na so ko tombo na ngata yo kabino me ko comprendre pas singa no yo kati ni vraiment bien la passer est-ce que vraiment elle va se kokana makambo anda kolia neza la na passa plus que kata preso ko est-ce que vous comprenez pas singa no yo vraiment maman tout comprendre pas singa yo okolela kisuka wapi mama tika kolela mwana nzambe bayebaki kana ba arto surtout solela ko pesa sata na wapi azaki wapi pour permettre ka mobali na kolela lingamba bongo vous êtes déjà beaucoup pas comment comprendre vous savez c'est parce que comment vous même Bible tu es sa biso na circonstance nyonso tokumisa ye problème eza te justice nzambe ekosala mama makambo nyonso ekomela nzambe yendi ntango mosusu nzambe asali likambo mpo ata nokonisana na yo na le visionnaire aza déjà kuna na pasteur azali tozela na oyaya oyebisa biso so kuna balobi mama tika tobangelo kuma tobangelo totelema eza ya nzambe tokolonga nzambe akosala masi nzambe otina na comprene eloko monoko jinana aza moto baproblème omoni apartir ka aliaka mbongo wana namona baproblème efongomaki esikana nga motema yango bakenda osimba tasiko baproblème ezalaka te kaka bando osepela te meme ta pasteur alingaki koinstalle église kuna ebando opisanga toza na moment wana te toza na moment moko ya prière Apotiki biso mpona nini apotiki biso baboka bamona na biso pourkui papa tosambwe tolami tofingami na bandono oza wapi papa mobali nanga na prison nzambe na ngai na nyonso tosalela ngai yo papa papa tosambwe papa chere mosala justice na yo seigneur justice na yo nzambe jamais tokosala mutu babi nayebeke ozobi me ndenge oza boye yokana loloko nini nga na eloko mpo na nini likama bajete mpo na nini bino bokosekana ngako oyo nozomona na minto ekomika moko eza serie soki omonike le 16 fete kozala te zomona bato zongisi ye bazongisa biloko na biso mpo ekomi makambo mosusu makambo nini susu makambo nini oyebi makambo azoleka te ngai nalala nalota papa na bango azokebisa ngai akangi nga na kingo contre mille nambe nazotuka boye na kibomoto ye na telemi ako mpe azogangela nga kaka papa kibosha ya soloko oyeke nami gangi nabaluka boye ye elakeli ngai nazwi kimia moko nayebi te soki nakoloba nini donc soki bato bazalaki abandikaki basekanga oyo ekomaka mokindo faro
azalaka kaka na yo moko omoni makambo ekomi mabe oki nazobatela yo mpoza mwana ngai yango mwana nalingi osala soki oza te lolo moto akokunda nga aza te naboyi bakwa rouge nalingi ezala zongisa mwana bato oki ndenge avandi ya papa nazosapela te. Mais papa, moi je ne vous comprends pas. Papa n'a pas sepela te ngiza nini? Est-ce que ngana tikala tana tonga na bango? Na tikala ni logo na bango. Mariage religieux ngamu na lobai na usala. So lobi na usala te. Data les 16 ngamu na pesaki. Et comme le quoi problème, le quoi au moins corvée mon balati si biso. Donc moyen pour s'en sortir les athées. Si, wana amata akita pasteur na ngai. Pasteur Madje. Pasteur Ben Makuisa et Leliot abunda tongosa. Na mon vient de Nitukusu, yasne ba permettre nga ba yebisinga nani Martinia Vanda awawa. Datu wana to hotel na musima papa wana nga na okotati. Fa, osolo ba pasteur soki kama Jack soki pour le moment na été hein? Fa, tu me blagues pourquoi? Hein? Pour you non on loti été nana bimeli ona mbelite. Obi modeli akanga kinga mi wana soki na solo pena anga ko togo nga muntu. Non, comme à la boutique, nous avons des parents, on va boîte, il y a des compliqués, maman, il y a ah, toi sur la maman qui est, maman qui est quand même. Ok. nalingi napesa conseil lokola papa na omoni lokola naza papa Pharaon naza pe papa na omoni bino bana mayele na bino elekaka bapapa te mwana asakaka mwana akotika jamais kokoma papa to mama oyoki oyo ngangi napesa conseil siko eza nini tozokende boyo otika ngai esika nazokoma tovanda tosolola nabenda yo matoi yo mpe ntango kozonga na ndako obenda mpe mobali yo matoi tokende tovanda mwa moke tosolola oyo nini naza na ça va papa comme ça zelanga mokie na sombe na Pharaon eloko na boutique comme ça yo pusanga nanu mokie après ozozonga na yo wana za mwana ngai mabe eza c'est que c'est urgent nani eza kozali wana eza kaka masolo ya biso mingi topusana kaka moke yaka nanu oyoka nanu nini ngai nasolo yo eza bokie na ngai Papa, hier à Robi mais la carte vino. Biso Papa on a. Benga mwana. Vaka kondasi. Papa. Donc, yo ça na pousso que zone c'est lelo. Benga. D'ailleurs Martinia zate Martinia qui dewe. Azate? So que nako tsena kosela yo. Atako kindelelo te. Na sola na yo. Fa. Papa, si c'est comme ça, Zana benga na ba kasi ya mikomeneli. Pourtant na koya noki awa yo mo expliquer ye. Pas na comment ça. Mais il y a besoin de ça là je suis pas d'accord. Yo benga yo koto yo saka bolingo. Ngana ndoto bakaka ngana mbele. Papa na futa ba mbongo. Mbongo ngana yaka. Mais yo ça papa na ngai. Mais ba tika ngai. Oza na droit de défendre là. Le bani na munoko shuba yeki yebise ke mwana ngasa bala mwana yo oza na droit to akolukanga. C'est tout. C'est tout. Abimelaka yo tango kosala bolingo no yeba bimelo na mbele. Akangi ata ni kosho wana. Omo eloko kosala. Makaliye. Yeso ka lukinga na buto so ngate. Soka nzambe benele ben makwisa. Oh nzambe. Be tango bazobondela pono babondela pe pono. Allô papa. Oza wapi? Tokutana papa na nzela tozane awa. Papa?
Papa wapi? Oh, mais papa boti yo. Yahweh